Mbote mingi na bandeko balandi ya Chantal Kabea TV. Lelo toyeli bino su masola sika nde tozesana osolola. Toyena sija sika lelo donc Chantal Kabea TV ayela bino toujours ba masola sika ba sija sika poto mekepe moko solola. Sije na biso lelo toyena ngweza mibale ya poto. Mibale otobala na poto. Bandeko eza constant na sali ya na ebite mutu azana constant oya sala na ndenge na ye. Nous sommes remarqués dans les mais on a dans le bel on a constaté. Mibali na biso apoto ba koma ko bala biso nde pona komisa biso ba roommate ezala nini na bango. E komi mobali abali na poto akomiso nde roommate na ye. Donc omona mobali azoya ko bala yonde po akomiso roommate azoya ko bala teke ya yo ko bala opoza mwasi na ye. Ma ye ko bala opoza roommate na ye. On a pas constat on a sali na ba mboka poto otozali. Po na meke mpe ko sa mo différence na mibali na biso ya Afrique tant to vivre na bango na Afrique na mboka na biso. Na mibali o to vivre na bango na poto awa. Différence eza makasi ba ba différence yana nde awa na poto différence yana penza. Mibali na biso Afrique omona abali mwasi na edo abali mwasi na edi bala penza. Donc tant que ba bali mwasi na e a tena ndako wana pena responsable ko to benga pena responsable. Po bali mwasi a tena ndako oyoka te mobali na Congo eza rare. Oyoka te mobali na oloba mingi Congo ponga na congolaise. Omona mobali abali mwasi na Congo wana a tena mwasi na ndako ako se plaindre même pas. Oh moi ça sala e. Moi ça sala te o ako se plaindre te. Ebele kutu mibali da Congo mona mwasi ne atatangi atazana ba diplôme ndenge nini onga na benga ka diplôme babambela biso na cuisine. Donc omona mwasi atangi ba classe o ndenge nini atakutu atangi koleka mobali mais pas mobali taliete ayo biso ka diplôme na cuisine. Donc yemo ka ke lukela yo ayo se plaindre na été yemo ka okenda lukeli yo asali na ye musala aluki mbongo aye na ngope na ndako. Au moins jamais ko se plaindre ote moi s'il faut pas ka sala po épauler nga moi s'il faut pas ka sala ngana ki sala ngamoko ya sala te po na nini na tikala au moins ngote depuis nga na bota matero na se retrouver na poto ana tikala au moins ngote na Congo na ebite ba ka exceptionnel les ala na ngo peut-être exception ça mais nga na olobela o nga na mona na tikala au moins ngote mobali omona bimi tongo dona Congo so to ebaki ba papa nde bakenda oluka ba mama bazala na ndako bien qu'exception eza to yebi basi pe basala na Congo basa mayele bazaba batanga pe bazali mais bele mibali na bango ba permettre bango basala te moi mibali na bango ba yebisa bango yo zana kitikala kipe bana kipe ndako o kipe ngata na ko yotikala lambela nga. Donc omona ke moi différence ezali na mibali na biso ana poto o biso ana poto na ebite ba bala ka biso ne po comme ça ba roommate ba bala biso ko mabasi na bango te ezaka nini ona bango. Mais kaka busaka moi constant ata moi j'aime ke kaka oyisika mobile noke nde na bona otika musala akokangi soit ennemi akokangi soit ennemi po et puis ba courage moko omona wa biso penza ke otika musala so tika musala etalo bongo famille na Afrique nani occupé ba so tika musala etalo yo tika musala etalo ngaza kuna ube mususu wa biso ke omeka te na yoka kutu te otika musala na azo tika musala nani andofuta ba bill courant ezali maeza internet eza excusez. Donc il faut to sangisaka ngambo na oya na ngweza mbongo pona futa ndako yo pe fo sala po futa courant futa mai futa internet aho tayelo penza bongo ayiso de biloko ko lia et puis bana na nini slogan moko alaka liboko moko ndeni bona Kongo to za komele maboko mibali na biso Kongo bazana komele maboko 6 ya Kongo bazapeka liboko moko ti apeka liboko moko asa akepe musala sali pe ayepa kipe mwasi na ye mais bino ana na poto ekoma nini yango ekoma ka liboko moko fo eposala liboko moko fo eposala oh na boyi na ngate na lobi na ngapete ke mwasi fa sala mwasi pe soka osala a epole pe ndako na boyi te soka osala kokina epe kosunga kokina pe kofuta banibo mais ekoma ndete ke il faut ekoma ndete ke o mobali ka il faut kaka mwasa sala il faut kaka mwasa kene musala po aya na mbongo to sangisa po nga na liboko moko ko simba te boni boyi to yeba ina ba Kongo ti
Na Congo wana omona kutu baofuta mibale ya Congo baofuta ta mosusu $100 wa pamba. Pe na semaine te, kutu baofuta biso par semaine. Par semaine ozo $500, par semaine $600, par semaine $700. Bato mosusu pe ba $1000 basa baokoma. Mais na Congo na omona ta mosusu ti na fin du mois baofuta mutu $100, na fin du mois baofuta mutu $200. Mais na $200 wana fa futa ndaku, fa futa courant, fa futa mai, il faut laisser pe ba na classe pe paye, classe pe ya Congo ba futa pe mbongo ebele za te lokwa awata mwana ko tanga na ye na ba école primaire atangi na ye gratuité. Na Congo na faut futa pe mbongo mwana ko futa la ba na classe mais gagnera $200 na fin du mois pe. Mais bino awa na poto, ni ba na biso a na poto. Omona azo gagner ta mso pe $1000, azo gagner ta mso pe 700 na semaine ndako pe ta mso so afuta mo $500. Ofuta ndako $500, ba bile zoya ta mso par mois so to tche na mois ta mso so gagner $2500. Po ba misala na pe biso so to sala ngo ngape na sala. Ta mso so gagner $2500 na mois. Mais ba dépense tout oyo et senga au sala par mois, tant que c'est aux euros ba $1300 to $1200. Mais jamais au kokate. Au kokate au mona ka ke moi sino avandi yo moko kenduluka ka o ke sala ye au kokate o mona ka lokwa ozo futele ndako yo fele. Donc esimba te. O futele ndako o fele o bala ke. O be bo bala biso ndeta o ya o ta ke o déjà sala ka na ke bala e poto 500 bo ndako. Boni boyeko. Bah bala basi ba sangsa kambo wanda et puis bo bete la on peut c'était magazo il faut kendo luka musala il faut kendo musala so ba lokolo musala etalio ayo zo boya kendo sala etalio boni ezaka nini wana bino bozaka mibali na biso to bozaka ba women to sangsa ba mboka bandaku to boyi na biso teke to kosunga bino so ezali so ki penga mo mwasi na ngenge na zanga makasa osala na ke na sali na yepe na somi peta musu bloko kolia na futi pe ba bile. Mais ça te que vous force à rabiso, vous force à rabiso, tu as rabassi na bino. Tu as rabassi na bino, vous force à rabiso te. Tu as rabassi na bino, vous bala biso pour tu as rabassi na bino. Vous bala biso de pour tu as ba room, tu sang sa rambo abanda, tu sang sa rambo abakuha, et ça la te. Na Congo la ba futa mutu tam sous $200 na fin du mois mais moi na pe moi super la taper qui to ba s'en sortir. Mais ana poto ba futa mbongo ebele, beaucoup maka mo na mbongo so mukie. Ka ba futa bino na beaucoup so pe ba soin na biso ti. Tous ans là, tu sais la vie non musala. Bozo obligé biso. Donc bozo obligé biso que tu sais la vie non musala. Tu boite, tu que ça musala. Mais bozo ça biso ba double musala, ba triple musala, ba belé te. Pour to bima biso mi balé na tongo to ke luka. To biso ba na tongo to ke luka. Mais na poko être zonga biso so to za fatigué. Nga lokwa mama ndako na za so obligé na kota na cuisine. Na sale la yo ya kolia, po yo lia. Na kipe bana na yo na kipe ndaku na kipe yo moko pe mais to uti biso mbale ko luka biso mbale to lembi po nini te kasi lo yo zo obligé kaka il faut kaka sala il faut sala bon il faut na sala na boyi na ngate il faut na sala po nga mo pe na besoin mbongo faut na sala na ke kasi musala mais en ozonga na ndaku to sala pe kasi to bongsa ndaku biso mbale ti po yo lini to sala po yo za liboko moko mais na cuisine po ni liboko moko ezala te. Na cuisine boya kate ke o eza liboko moko to lamba biso mbale te na cuisine liboko moko makasi on a botiki pe ako biso to za liboko moko makasi na cuisine et puis liboko wana jamais katana eza ka liboko makasi po elambela bino na cuisine na ba chambre pe to liboko makasi pe kaka jamais na ba chambre pe to za ke na liboko moko na ba bana pe to za liboko moko te to sala msapa ya makasi. Tozo kipe bana to kipe na bino ba papa to kipe na ba cuisine ba do makamu nyoso ndako wone tali biso mena ba mbope sa biso petante so li mosa zani na makasa osala ta bia okoka na ete bo tika ye papa tika ye aza mwasi na yo aza ennemi na ote aza roommate na aza mwasi na o so bia osala te oza capable ko zoya en charge na ba mbongo ba futa biso a oza capable. Ngana zala célibataire na bala te na ndafuta ndaku na ngande na zaka liboko moko ti na futa kutu ndaku ngana bali te mais na futa ndaku a 3 chambres ba o ba yebi nga ba yebi na futa ndaku a 3 chambres nga moko et puis house awa na Amérique izate ke na zaka kutu na appartement te na zaka na house na nga moko na futa 3 chambres na futa na futa ndaku na futa courant na futa mai na futa internet na kiparape famille na nga na Congo. Nga moko pe na somba ya kulata mais na célibataire wana nga azaki liboko moko te
nazaki pe na women te nazofanda na ndako na nga moko bao bayebi na ndofanda na nga moko na ofuta biloko na nyonso nga moko na tikala oba nazali liboko moko te nazaka na kombele maboko na ndako sala tozaka 5 maboko nga kutu mwasi na osala bongo boni bino mibali oh botikela biso pe tanto pe ma bopesa biso pe mo espace ezaka ateke bokanga maka botinga makasi na makama mbongo et puis on mona ata mwasi ko peso andimi kosala ba makasi na kokanga bakarte ya basi ende likambo kokamba ba makasi moko mona osali mwasi akeli musala nyoko mina musala ana mais yeta ngo ya amakasi na gérance toyeba ke ndako nde mwasi muta géraka mais awa mibali ba makasi na gérance nde baboto la biso ba carte omona zupe ya carte na oko wana nda ayebi sikoke wana façade la wana yende fa gérer po biso to na mal gérance na kota mbongo oboto lo carte akela atako to bosangisa pe compte ba oba sangisa pe compte moi bosangisa pe compte mais na compte wana nde bosangisa wana ka yenda na droit osalela ngo ka yenda za na droit ya okende ko swapper carte po asalela yo za na droit te ato lingo tinda mbongo bakena tinda ta famille na mbongo na tinda tabo oza na droit te okomo dépendre na ye mais yo moko posala ka obligé osala okepe musala ngo sali mais po azwa atika mbongo yo moko kenda koluka na obimisa ta $100 ko otinda ta famille na Congo il faut samba pendo le kana tribunal neka ko sambisa o et puis neka ko compter le combien de faut tindi dambo na Congo o la pandeji o tindi mbo na semaine passée tinda kimbo semaine osuso lingo tinda mbo na ngamoko yo obligé na sali to futi ba to sali ba makamanda to futi ba bill ma nyoso tout mais so etikali mbandeko nanga to mama nanga na kosa $100 na pese te po ani wana bimi selinga mbuba miso wana binde ko gérer wana bimi mobile te yo lingi liboko moko to lingi de maboko alors tant to sa musala de maboko tika pe carte to gérer ngo de maboko siko na carte yo lingo tika liboko moko mais na musala yo boy ko sa liboko moko omoni carte mbongo ekota ndo lingo za de maboko oboy to za de maboko te na carte pe tika to za de maboko ngapi na dépenser botika na makamwa na pe bolembisi biso to za basi na bino to za ba women na bino te bo bala biso pona to za ba women na bino te ube boyaka nde mabala ngo boyaka nde za ka intérêt mo ta unzo eda o pona déjà wa sala raté wa sala ka te mam na zo wa sala ka poto bandu sangisa boni boye ko na ko sala pe nkoje oyebo mam na zo wa sala ka poto bandu sangisa o bali ngo chinga na ndaku na kati musala to tazo konde na osangisa na osala na volonté na nga so na lingi na sala na volonté yo nga moso na tali ke en tout cas mobile na nga za raison ba bill o ko pe exagérer a oko kango tenga mona o mona wana débrouiller mais ça que yo obligé nga na sala na ndako so na zongi na poka na bano nyike lo basani na bano ko nyika ba chaussure na yo na bani ko nyika na simba yo machina mbeto bwakami yo mokonjo machina mbeto bwakami allez ngasi ko wana na bandi na simba meto uchulu kabiso mibale po mbongo wana yozwa osalela bo pesa biso mo espace bo zaka bibai na biso bo zaka ba women na biso te bo bala biso poto za basi na bino bo bala biso poto bo cha biso ba women na bino te to bo itele to ko osala poto epola ka bino mais comme obligation te po na Congo wana mo $200 mo $100 na fin du mois mibai na biso na basi na bango baza ko vivre kaka et puis mo na bana otinda bana kasi mazo vivre mais ande beaucoup comme ça ka slogan ya liboko moko on je appelle liboko na moko to kata ngo comme ça tika na liboko te lokwa ko se plaindre le ki makasi et puis so landeli be mibala ngo pe bakate moko o mona ka o ana me ki bakabela mas te na yebiso e ko mama na bible eto e ko mama article numéro combien na o ba yese bino ki na me ki na poto mibala poto bakabarate so ko kabaranote bandaka la ba ko sote mbala poto makabarate mbala poto ana poto makabarate te o kabarate so ko yo kabate mo yo balingo tsinga na ndako na ozo kabate ata va kuto bala nga to za libando ozo kabate allez o moni nga siko lingo obi ma to sa mo sorti to sa mo fête na débrouiller na ndenge na mo pona défendre to na se débrouiller na défendre libanda kuna ba mo sentel moi c'est un tel là ça moi c'est bien ça moi c'est bien boni boy oui place na kenda ko Congo là pona ko pesa ko lokumu wana ukabaka na ote monika ko sesa musa makasi na sape musa na makasi na bimisa mbongo lingi pete na bimisa mbongo na sela pe mbongo ya ngamo ko lingi pete siko tina ni yango to sala bo changer ko mi bene biso to linga bino me bo changer bo tika na mbongo comme ça biso ba women bo tika na mbongo
Beaucoup comme ça ba roommate mais bino de batali bosa boza ba jaloux. Asola ki nana nya sala ki nana nya sala ki ni. Ce que comme ça un roommate na yo. Ozo za jaloux ani. So ko ça ba besoin na ngate. Ale so na tali pembeni yo na mtagoso loba. So na luki su ko muto ba ndoko ça ba besoin na nga o loba. Boni boyeko so omonike olingno liboko mokote ndenge boni ko se plaindre makasi wana. Tokomi ka maboko mibale. Mais tant tokomi maboko mibale, tikanga na somba o na lingi, tikanga na ko dépenser na ngani bambongo pa mate. Mais na bimata mo propre na miso batuti. Na ki pe pata mo famille na ngani ka ba famille na ba yima. Ndeti biso bo ba basi bo so oyepo to ba famille batela mingi ba basi. Oka ka mwana yeku to akenda poto yeku to mwa mwasi ba basi basesa kutu famille. Mais au moins yo depe okenda poto ata $100 otindela mama no te mo salaka. Oko otinde te po nini kolo liboko moko asa kangi mbongo nyoso kuna mwa yo tinda ezate ye kuna liboko moko mwa yo tinda ezate siko soki na osala ozoboya nga na tinda boni siko soki na osala te est-ce que na poche na yo ebima pona tinda bokabaka te alors botika biso pe kime botika biso mo espace tozaka basi na bino tozaka ba makangu na bino te lelo pa na sepeli na so na loba na mwa likambo po trop c'est trop bolekisi. Tu vas passer notre makangu na bino te bo vivre na biso bongo bo comme ça biso loka ba roommate na bino to 5 saka te tu vas passer na bino bo bala biso bala ba mbongo na bino apasi wana bo bali biso alors bo reconnaître que tu vas passer na bino to ba roommate te na suki wana pe na okeno musika te na suki na po lelo pe CG o epesa na ngakanda